Qui m'a dit son yé? Oui. Kamba oye? Oui. Kamba oye? Oui. Kamba oye? Oye, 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 Jérusalem, il n'y a pas, il faut tarda, papa, il s'en va, papa, il y a papa, il y a un boutima. Je vais vous dire que je vais vous asseoir comme moi là, parce que là, la salle est plantée dans le Vatican. Comme on a oublié, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Mais maintenant, il y a un solo. La papa, il va se faire un comité. Il y a un comité. Papa, il s'en va, oye! Papa, il s'en va, oye! Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière lui. Voilà. Tu comme la terre, tu es qui nous aime au Titaniawa. Oui, je dis, madame, qui est Batata, voilà, il y a qui est au Kili. Et le reste, il dit voilà, on s'en dit. Autant à Jérusalem, il y a si la porte est ma porte à ma tombe. Babel et Gampa, Babel et Gampa, dit tout à l'heure. Mais là, on s'en dit, Confondons-les. Donc, elle a dit que c'était une singularité. Mais comme plus rien. Donc, après, il papa dit papa de l'Ungan. Elle pas dire que tu pas critiqué par un sado. Allez, papa, pas de bisous. Si papa, on va y aller. On va faire bisous. Après, on va y aller. Tout le monde. Allez, on va y aller. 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 On va Yakani, yakani to yamba e. Yakani, yakani to se. Mama ye, mama ye, mama ye, mama ye. So be bad, we shall do much. We don't bully you. Nankambe, nama ya sima chu. Nakilongo. What of Malongo?
mo sala na ye mo bali na ye bana na ye ba projet na ye mona fongo ba moye ye mo da fongo li sigo ba mama apaki eza mo kolona biso to ko zoka nengo mwana koreki ya solo eh oni ba ba jibel go ba jibel bisika na lutendile umule fiziki mo boya za jeune me azalaka pof molongo adogi sa matina sa tango oni ga azala bisika te azalaka na molimo kokasa kubona na ash na yete tala na molimo ni ga za otonda eh tato yo tato yo tata sulu ba kuno zole lo mpunga poto ende ko muku ah oni eh ah ndimo wana hatuka. Moi, j'appelle ça le quantique programme. C'est le quantique programme de sa divinité sur terre. Tout qui Kolo Yesu, Okita wa ose, Tata na yo, Atinda ki yo, Kona koluka, Biso basumuki, Pote tobika, Na kana na yi. Tata simo kimbangu, kolo yesu atinda kiyo, kona koluka libota oyo, yaba indo oyo ebunga. Tata wala boya kimukili, Elongo na tata simoni kimbangu Pona kotonga Yerusalemi ya siga Pwete mabuta matama sandana Tata simo kimbangu kyangani Tata na yo atikela kiyo Mokumba ya kisa libota ya baindo Omboka yenu selemi oyo kamba Pesa biso o na ele na yo Pete biso dosa lela yo Pesa biso o wana na yo Pete boko zibwa yo bosa kulama Tata bes tata simo kimbangu mayele Wanyana yo tata simo kimbangu Pwete boko nzibwa yo bosa kulama Tata, tata simo kimbangu Mayele Wanyana yo tata simo kimbangu Pwete boko nzibwa yo bosa kulama Soto jali bato mana yo Tinda biso bisika biso yo lingi Kasi kubusa na temo ini oyo Satana na bato na ye Biso to jali bato mana yo Tinda biso bisika biso yo lingi Kasi kubusa na temo ini oyo Satana na bato na ye Tata biso o maele na yo o Pwete biso tosale tata si Kimangu maele Wanyana yo tata simo kimangu Pwete boko nzibwa Tato yo Tato yo Te, tato yo, tenu moka temi so bien Kote mwa kisemi mwanzi mwa Apare 20 dola pesi Eta la lupa 20 dola Apas verne ye Miko wa temi so muta Saka nzo mwusu jile vromo s'il te ple Tu baka sa paske poske Le lon sa nispe de Noël Fete na fete Eza mwete Noël Fuma mbazo ye Apesi so 20 Soka nga kwa baka sa mwa Non Muta kote li 10 te Pwa sa la 30 let A tue 20 Tu me racontes à 10 Et ça va trop late Et ça va bien Et ne racontes les 10 A tue ibiso Allez si vous serez mon limo C'est quoi Tu comptes pas que c'est des voies Et ça va trop Nani Hein A fond tu n'es dans le camp Vas-y 10 hein Mais d'accord Comment Tata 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 T
Baba, baba yo. Tatu yo, et tatu yo. Muta, c'est quand vous vous balisez 19, vous allez 30 lettres. 30 le plus. Oh là là, on a dit mon mariage. Nalingio, oh kimba, ok. Nalingio, oh kimbangu. On y m'a dit qu'on n'a pas mon aïbo yindo. Nala pindai, nalanda yo solo. Namotele nzela na yo bom ipo nanga. Nala pindai, nalanda yo solo. Namoyete nzela na yo bomo ipo nanga. Bolingo lakisinga eti linga na linga yo. Monene ya bolingo na yele. Hey, o nandi meli yo. Nandi mise yo na bomo inanga. O zalamo. Kanyemba, yemba, kanyemba, kanyemba ka. Meli yo. Nandi mise yo na bomo inanga. Ozala mo bundeli nanga na bitumba ya molili. Nzambe belema ya mali mosatu. Kimbangu sukisa elombe ya mokili mo bimba nandimeni yo. Nandimi ise na bomo inanga. Ozala mo bundeli nanga na bitumba ya molili. Kimbangu nzambe nanga. Eyo. Okolisa se kondima nanga. Nazala na boyi bipe bo banya malako na yo. Tambe belema yo moli mosatu. Kimba ngusukisa erende ya mokili mo bimba nandi yo. Nandimi iseyo na bomo inanga. Ozala mo bundeli nanga na bitumba ya molili. Kimba ngunzambe nanga yo. Okolisa sekondi mananga. Nazala na boye bipe bo banga malakone. Tatoye! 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 Kote kubisa kubile leo. Kone ki oye! Asa fwa wana kore. Kote kubisa kubile leo. Kone ki oye! Kone ki oye! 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 Regli? Vwe. Ha tata. Toye ba bien. Kone ki? Basa ni ba JBL à l'époque JBCK. Bangondi. La victoire est certaine! La victoire est certaine! Ka! Ka! Tatoye! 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 Yeyo! Ceux qui vont aller nous aider à la locale, yé! Nankambe! Namba Yasima! Na kilongo luzitu. Mbata fumo nongo. Misala na ye. Baechini na ye. Baneki na ye. Bongo aparon na ye. Mbata fumo nongo. Apesu 30 let. 30 let, apesu 30 let. Me, maka mwana 30 let. Chikala, e bongo na, e koma 5. Eza reto la 5 let. 5, pie gauche. Pie gauche. Pie gauche. Gauche. You want it? Tala mwete wala taka mwete wa gauche wane, zaka 5 branches. Eh. Mwenye wangana bengo ki didi ki iki. Papa ki solo kele, papa jolo wangana pa dekele kushuma. Na msusu. Eh! Apa ki oye! Fumo andele, oye! Ngana bengo fumo andele, ndo ye fumo mbanza. Eh, ye wana. Tata, toki hii. Nuka kusoma kuru. Ola chibiso 12 October le lote, okay. Fumo somo izale yao. Ye wana kaka. Akende kia. Ya, eterele mwete. Dini manyere continue. Isho, awana kubona envelope kaka. Kaka kuri zaka yungu wana. Meneka envelope go. Ils ont changé. Mais courir, voilà, il y en a quatre. Donc, il y a tata, on court là. C'est loué. C'est loué. C'est loué. Ah, c'est loué, on va le garder là. Allez, donc, il y a. Ah, pas de l'oye. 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 C'est un programme. Tu vas dire un programme. Ils ont calamité. Tu vas dire que tu vas dire que tu vas Ah non! Ah! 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 Ah!
ngele kwa tata ngele baka ngolo zampa kadi ntangwa meya sala ilungidi seluwe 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 monongele elu sala elu vuvamu ngele kwa tata ngele baka ngolo zampa kadi ntangwa meya sala ilungidi beno mabome mono iluvi idi mulupa ngulwa melwa longo ilu sisidi lutoma mwanda yelu luna mamu mame mono kisisidi muntu kumfutako seluwe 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 zola siku bisalu kalu yoyiko lutama wa seluwe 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 konsoka nunga komuna kizo wakani bena babo memono iluvi idi muluka ngulwa melwa longo ilu sisidi lutoma mwana yelu luna mame mono kisisidi muntu kumfutako seluwe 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 zola nsiku bisalu kalu yoyiko lutoma wa luwe seluwe seluwe konsoka nunga komuna kizo oya kolonga na yete bozoba na po nyonso balobaka deja nyonso eza deja ekri biso totukisa mpona nini bango balongisa biso deja donc elongo ezali la victoire est certaine ka apaki oye fumu andele oye ndoye fumu mbanza oye tatoye tatoye tatoyo tatoyo so kimi bale mi chatu baja lokola ye nakambe na maya sima na kilongo luzitu mbona fumo longo misala na ye misala na ye misala na ye ba projet na ye libota na ye mbona fumo longo apaki azo mene apaki to komi na na 50 ba mama oye oye mama mwile mama ya bana aleluya aleluya ba mwile oye oye ba mwile oye oye ngude longo oye oye tokei na na lozi tokei na kotini na tokei tokei tuzanano tuzanano salawa ezaga tufuta ka sala batu donc malamu to bongisa isika wana donc bisu na tuzanano locataire Mwalonga lobito totonga bisika na biso. Nenga uto yo parti wa na lokutaka no balobi makamusu sukuna makabalobi makamukuna dong makamwana to bana kosala lango nenge ba pesi ba prerogative par rapport ya ba pourcentage ba chinsani. Donc nenge za boy to kei. Nena continuer. Nani susu. Nani utunga dio? Nani utunga dio ngeye ye mono. Les enfants vous comprenez le Congo? Kikongo luange? Est-ce que vous avez dit Kong? Ah, ça va, il n'y a pas de problème. Il y a une école qui est là. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans les pays des Blancs. Arrivés là-bas, ils parleront toutes les langues de Blancs. Ils oublieront les principes maritaux de leurs ancêtres. C'est ainsi que je vous implore de ne pas négliger de mépriser vos langues maternelles, car viendra un temps, les langues des Blancs seront oubliées. Ah, tata! Mais ne voyez pas que vous n'avez pas erreur. Ok, nani sus. Nani, nani. Nani, vous êtes là. Ah, vous m'avez dit que vous êtes là. Papa Prince, tu sais que vous êtes là. Nani, vous êtes là. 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 Lobby, dont jeudi, est allé Noël. To kuta nsusu wa dimanche to yebisa bandi ko na biso baso mona na te nzambe alingi biso bolingo na yende asangisi biso
total la kaka ye na Yerusalemi. Mo pepe yaka. Hein, mo pe zaka nango. Mais, eza eningi saka la broche o ezali. Mais biso to ite piklé. Nge kwa di muka le pi kuni kuzuka niko. Kana uku jeti kwiza munza. Kule bisa vilako kangwanzambi weti solwa munalumbweki kadintangu yilungidi waesamu yisufumu watufuvika twake mbela jetose Bakia solwa betizi mbuswa kwa makesa masatana. Beti kwiza buso mame memase kinga mevwa masa. Donc, bakia solwa betizi mbuswa. Usala ende mwona yo. Papa lopaki ye. Muta yoko la musaka yo wana walubiki yo fanda. Oh, Kakamiso, allié, à Gouri, Tatarbi, Momsoka, yé, cette fois-ci, oui, c'est vrai, non? Hein? Moudoua Yakaboye, Posanzara, Talana, Safwana, Kouizano, Mona, Monagate, Fouramiso, Momso Fungama, Miso Fungami. Tatarbi, oh, Mina Yakab Lugoyo. Ah, Tatarbi, Yakou Pesangama, Kanisiawana, Fouramiso, Ida Machia, Libio, Mitraka, Nana, Tarazunga, Voki, le Biki Kamiso, Madame Susu, so le Biki Kamiso, ou Kamasuté, Miso Kama, le Biki Miso Mona. Miso kakama miso. Donc, tout ça, le gouala, le gounanga, tout ça, la kimia. Tout ça, nzambina, biso. Ebeto bien, ebeto! Ebeto bien, ebeto! Kouika fwandanga! Moni? Donc, tout ça, nzambina, biso. Tout ça, l'ikia nyonso. N'a le baki, vous qui moussi kwa nikina yet. Tout ça, naba, l'ikia mi baleti. L'ikia zaka mongo, pas si mongi mangu, kiangan. Donc, si kwa naman de gounanga, to yi kapiko, ma bondi li makasi. Koma bondili yangonde ilongi saka mundimi. He? Eh? Bo sumudi kwisa nusambilanga vo mbeni musambu yikesu. Donc moyini baki. Pourquoi moyini yangu bondi lati? Soki o mutafuka mika kwa satana kimbangu. Ofungoli bibli. Ah, wana kutuwa komu osika. Oui, bisa mbisa pisa wakili nyo sa mbimu ya mbimu poto loge tolo ngayi. Bisa mbimu komplikete? Donc voilà, je crois dans si boyi. Papa Prince. Nebite nebito to continue ou bien to continue si ka dingwa. Ah, tu mama suki. A pati a beti mama, ou pa ki mama. Bo beti la papa pa ki boti. Bo pesa tout, bati tout tele mana, tout tele mana batata, tout tele. Mama mato beti bo beti biso boko. Mama mato beti batata boko. Bino biso biso beti, bino longete. Yo beti ni mende. Yo pesa, yo mato batata boti. Yo batata boti, ko batata. Mwana. Woli mosadi. Voilà, né de Sissi, voilà, comment va-t-il que tu vas voir? Mais moi, j'ai combien de minutes? Et tu gagnes moins 20 minutes? Mais ça, c'est pourquoi Noël quand même? Pourquoi ça, n'est-ce pas? Attends, papa Eric, tout en haut, ou bien maman Doudou Azap? Ah, maman Doudou Pena Faki, donc, mais comment ça, mon anati? Mais c'est. Ah, regarde, il n'y a pas de problème. Attends, quelque part, peut-être mon salaire, parfois, mon goyo, mon goyo qui vous tombe. C'est à quelque chose, mon délai Nyongo, donc. Alors, donc, il y a moi, Mpungi. Le ministère, il y a une nomination de la gestion générale. C'est une première, hein. Il y a une nomination de la ministère de Kansili Bango. Le ministère Faki, pour ceux qui sont ministère, il y a un guitariste. Il y a Mpungi. Donc, c'est juste un moment où il y a Yerusalem. Il y a un papa président de la collège. Il y a un jet. Il y a un jet. Donc, il y a un Yamaya. Il y a un camp. Somo, Faki oye! Bah, monsieur, n'est-ce pas, monsieur? Faki, n'est-ce pas, Faki? Alors, ah, y'a quoi, y'a monsieur Faki? Faki oye! Good Joseph, y'a ça, monsieur Faki, ça vous a dit à 6 juin. Donc, Folongo, y'a un bon coup, on a, n'est-ce pas, on a dit mon sala, n'est-ce pas, on a dit mon kena yena, n'ampungi, on s'est peli sa mobiki si, aye li biso mon galo alelo. Alors, To sepeli sa mobiki si. To kutu saka elektronik, hein? Po nani zate? Eske fa, nazana fa mwa ya fagia wa?
Izati, nazaka kabebia wa. Na yangote. Nana zan zuba fakia wa ya Noel. YouTube, non? Ah ouais, tiens. YouTube. Je suis connecté, il faut que je mette la connexion. Tata Simo Kimbangu. Alors. Bisous tout botama. Fagina ne komia wate, ma tout pena ne komia. Ah, ma tout basagi sur ma kamuna na fruna Colmar. Ah là là, félicitations vraiment. Ah, ma tout bête na Colmar. Puis va gagner ben tisani. Non, fugis à l'eau comme sous. Té. Papa Eric, yala gok. Oui, dit. Yala ou sa mekadi, vous tu sais, dié. Ah, n'kaole no kabeno inina. Eh, pour ma yassima wana. Zobe sabi ma kamusus. Alors. Faki. Kulbi sabi sa tomor, eh? Oh, publicité. YouTube, comment foutre un bongo donc, parce que ça va faire pisser un bongo. Faut pisser que pisser mon boulot. Ok. Noël! Nous avons défilé quand même, défilé! Aïe, l'ibisa mokolo, alélo, Noël! Oui, je vais défiler. Abotamina ba Yuda, botamina ba Congo. Défilez, défilez, défilez. Moi, nana. Monsieur, pas Wiza, Wiza. Monsieur, Wiza, allez, Wiza. Botamele le biso. Tokay. Tokay, y'a quoi? Tiens, tiens. Allez, Wiza. Allez, allez. Abo. Défilez, défilez, maintenant. Défilez, défilez. Donne-moi la climatisme. Défilez-moi la climatisme, maman. Défilez. Ah, tenez, viens, maman. Ouais, défilez, ouais, tenez, tenez. Dé. Hé! Mouana, nan, zambé. Hé! Allez, tenez. Hé, mais vous ne pouvez pas me laisser. Oh ma bota manso, oh Tata Simo, il est Oui Tata Nzambe, oh Abota mele biso Oh ma bota manso, oh Tose Mawale Oui, oh Botameli. Tata Simo Bimo Nganyoye. Azo nanzo nelo. Eh. Tosepe. Nawale. Eh. Abotameli biso. Ona botamatso. Eh. Tosepe. Nawale. Abotameli biso O ma botamans Défi, défi, défi Fais-tu l'ordre, bon C'est pas grave, vas-y Moi, nananza Nananana
ye abota mina bakungu kumbona e jalungana to sepe mawele halali bato abota mina bayuda oya mi bale abota mina bakungu kumbona e jalungana to sepe mawele abota mina bayuda oya mi bale abota mina bakungu kumbu dibi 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 ngondanga to dibi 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 no dalele ne abota mina bayuda oya mi bale abota na bakungu kumbu na ye jalungana to sebi mawele abota mina bayuda oya mi kebe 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 YouTube ango bakumu ah ah premium sa publicité ouais c'est vrai ah biso premium wana munga ko den ka biso ngosu alors tek tek bolimbi si bolimbi si ah la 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 yenga yenga zo tan ay ko lo zo Nota colo boyoka likambo de col oh Eric tu parti ah d'accord ok bah dimanche alors ah eh ben ikoso so la balo diete kinele lo colo ajali kaka na ikuluzu doka colo utakal be alonga kiliwa na ye abota mili susu kati ya bakongo bana ya kongo babel nowe nowe le elonga elongi si bandimi mingi bawangani ye mingi basusu te batani si eti ako ya lekuluzu mingi basusu li ete batani si eti Bakoya Nikuluzu. Mibutu 85 Kati ya Bakongo Alongi Mokili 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 Mokili Alongi mokili, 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 kili. Alongi mokili malita ya basantu mambo nani na kongo talelonga alongi mokili alongi alongi mokili alongi alongi mokili alongi alongi mokili alongi Malita ya basantu mbomo nani na kongo Zoke longa Alemi mokili Alemi Tu bush, tu bush, tu bush, tu bush, tu bush, tu Ah, vous vous êtes, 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 vous Dale longa
Alongi mogili. Alongi ye. Alongi mogili. Alongi. Alongi mogili. Ale. Tikiti. Te. Te. Ayamba santu mamu. Ina Congo. Kwa sapa? Dande longa. Bien, bien, bien. Bien, bien. Alongi mogili. Alongi mogili. Allez, gauche, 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 voilà, très bien. Allez, allez, allez. Allez, moquille. Allez, moquille. Allez, moquille. Allez, moquille. Allez, dend, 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 dend. De Congo, t'es le plus gauche. T'es le plus gauche. Plus gauche. Plus gauche. Plus gauche. Then, then, then. Then no one no one no one to one man's eye that the little man of the money eye to my eye eye Alongi mokili, alongi mokili. Ah, but you live in a lady. Look, how will you? What about you? Allez, c'est bon.
C'est bon. Qui m'a juste moyé? Oui. Je crois que vous prenez l'autre succès, vous hein? De l'Ikamotoko Simba, le bandit semaine en fumant banza. Azo bote madame Katia Mitema Nabiso. Malamu to bonga madame Mitema. Oya ko bote madame Katia Mitema Nabiso. Yende ami pesa gimbeka. Kuna na Isayele. Tuyoki na Nzembo. Yewa na zungi la kibiso, atiki mokuma na aki de droit, papa simo gima ukenga na lobito tunga Yerusalemi. Donc, malamu, toute action que nous entreprenons, yewa gine zembo to yembaki na premier tour de babama, malobi e, na makambo nanga nyonso, na chaka ne kimbangu miliboso. Donc, tout la mokila kanankamba, tout la poto me, tout la mokila kanen na Yerusalemi. Tout la mokila Yerusalemi, makambo nyonso, tout la go posa. Oya musuni popa fombanza lobi mbika isanzu angako tutunga Yerusalemi voka tutunga Yerusalemi ko kosa tumani tuko nyona tunga nga Yerusalemi nyona tumani tu et puis alobi chercher d'abord le royaume de Dieu kuna ba yuda lobaki yango le reste vous sera donné de surcroît omoni donc oya musuni tukusaka biso to sera le contraire otoka nous bosse mo limo Ego bongisa biso, mibiso chaka biso musuni, anwe tukisa kabatu. Wala sisi wana komo wa temo wana pumimo santu. Amen. Kuchali, bondini mbuta mutu. Tusama. Muna zula kwa ngese, tata kisoke lukelo, tata lunga na kiangani, tata ngeda kutima. Bata tuba longo, inge tata muanda vila, tata sabari kima ukiangani, tata kwa tulendo. Tata muanda vila, tukuboke lagi muna matikula program, wao tumanisi. Tuwidi longi, Tusaidi salu. Matuwiri ya mleta lunda. Tuwasaidi la. Kajilu mkimu situ vingi langa. Kina tukita tambalu kwa ngei tata muanda vile la. Lumingu tuwa yansika. Lumingu lwa mpila nkaka. Ngei tata luka na kiangani mfumoto Yesu Kristo. Si uza utuka. Mujeto ntima. Programu ya Yerusalemi papa. Bika bana baku minatubuka mbanza vile la. Oba yindu la mpasiwa luwaka mluvamu. Sungula bana baku ba. Ekolo konfosuniki mbangisti. Kadi ibana ba class ba wavana zitu kyokyo mutunga ntungula Yerusalemi konso fluka tuli na papa utuyindi la pepa sibo to tonga Yerusalemi kadi nkamba ivuvu kitu mbazi bana simina vitu kija ku class kuzikesa kuna ikoni ingi kwa yeni ingi tata biko bayindula kadi bakuda kutakana nga ye bana ba kaka ba bena mpeveza mpira kaka biko tuma lunda nga bana beto wabomba nga mpasivo kadi mpepa limomona Papa, betonpe, konso futu kuna tela manga, kosa mwendele mfuka, utu yindu la mpasivo, utabaga mana watufana ne, mwana moko mtungula Yerusalemi. Minkwiki zimyoku, mwemina kuzinzo, bana mwena kuzaya, yipa kuzei, mfumu bika, basika masaba visa nene wa diambu, wataizia kutisa vala. Hautumani siku yetu, tufutu kwa kuzinzo zeto, ngeti lombele mfuma longu wa vita ntu, babala manima, mwesumunosa kada pi. Ensambu zange mfumu to Yesu Kristo, tatalunga na kengani, Zula kwa nzambu wa sileto tatakisoke lukelo muna ntuwadi wa fumunu wa mwanda vila tatasimuliki mwankengani fumalutu wa maonzo. Amen. Amen. Kwa hende lukembo te?